A LNS apresenta a grande estrela da música congolesa, General de Fado, para dois grandes espetáculos. Dia 23 de novembro, às 19 horas, no Cine África. Dia 30, na província do Is, no Cine Ginásio. Convidado, Yanica Forman, Júlio Gil, Jay Lorenzo e Arthur Pó. DJs, Dimix, Vaz Embora, Brock Ré e Famoroso. Compre já o seu ingresso nos locais habituais e no local do evento. Realização LNS Produções. Produção Injúria Inc. Patrocínio Luandina. Bandeko Bolingo Bana Luanda, le 23, nous avons la Cine Africa, le 30, nous avons la Wish. Mais rien n'empêche, après Wish, de côté ba Lubango, de côté ba Kafufu, de côté ba Soyo, de côté ba Kabinda, rien n'empêche, de côté ba Njaji, de Djamba. Kandela Lobi, sous le patronage du docteur très intelligent, Lusaya Dio, Simba. Nasugi Gaboui. Mutuku bougete mutuku ningana te toza awa na kati ya MAF commercial to na sanator na Palanka. Ah, toza na MAF commercial na diagonale ya sanator. Ne kayombino mbozo mona secret na ngai donc eza koto. Et alors, nous avons invité Banagnon sur Luanda, de partout, province, Benguela, donc partout quoi. Partout dans le monde, bien à Kano, parfum Isali, beauté, maquillage, nyonso quoi. Donc, bomi tungi sa télé lo na pesi bino secret nanga. Oui, belé batu nanga y secret na yo za nini. Donc non les na pena na ye ko pesa bino réponse. Secret à beauté nanga c'est MAF commercial. Ah oui, ça ka bloko ya propre, ya solo. Secret ya lokuta te ya solo obiso moto zo vivre. Taka poso nanga. Talanga penza bien. Na za bouton te na attache te donc na MAF commercial to s'inquiète te. Na se apprend au Joabiso wana na sanatorio to ça pena en diagonale na hôpital. Ça fait des années na kangamika na MAF commercial parce que eza selo la kitoko. Banoko keba na ba produit wana o ezobesa bato ba systématique. Soko moye bimi boye mo tamboleza te. Iyaka na MAF commercial nde GDG. MAF commercial, c'est qu'elle est à l'opposition à la fille sur propre. Plus de 144 amis fidèles téléspectateurs, vous qui nous regardez de partout dans le monde entier, merci parce que vous avez choisi ce programme qui n'est autre que Plus de 144 avec Jeune Kanza. J'ai le plaisir aujourd'hui, Yagoyamba, na plateau na biso, il y a Plus de 144 Bakolo Moussala, en l'occurrence Maman Laurence du centre Herbo Pharma pour tous en Masolo et Belé Yakosolo Anaï. Bonjour Maman Laurence. Bonjour papa. Nenga Luanda Tolobaka, boitarde. Ngana ebika bondi ya. Bondi ezaka tongo, boitarde bon après-midi et puis bonne nuit, bonne nuit. Ah ok, merci. J'apprécie. Naza na plaisir lelo et puis bandeko belé partout dans le monde entier parce que l'Angola a 18 provinces, ba na plaisir lelo ya ko mona on a 4 programmes na bisa plus de 144. D'abord un mot de bienvenue pour bandeko ba kotalo de partout dans le monde entier. Merci na ba téléspectateurs nyonso na Angola, ngape nazaki na Angola kuna nazali na centre de santé kuna. Nazali na centre de santé on a Kinshasa précisément na commune alimentaire sur boulevard Lumumba avant église donc après église Shekina 5e parcelle na boulevard nazali na avant Mayandi le monde immeuble il y a 3 niveaux et ça na carreau donc batie panneau ya éléphant nazawana. Biso sali biso plaisir okuta na yo parce que c'est que vous toujours rappeler na bandeko Maman Laurence Otoyambi azana centre na niveau ya Luanda. Bana Luanda ozui mutuka Palanka ozako kene na Casquel ou bien na Popula otlobika na kitsanga na près de verte pour mona Maman tete azana ba comment bien Herbo Pharma centre ya Maman mais le toye ato solane parce que boyeba ke yende aza mukolo musala mingi to ya Maman tete mais to préférer to solana par rapport ya ba innovation surtout que ba bisinga ke Maman wote so na ba recherche ya belé na kati ya mboka et puis pona ba ndeko na biso ya Angola. Alors Maman so na kiti lelo ezali par rapport ya bokono ko nyoko la bateau. C'est vrai que bande
bandeko mingi ya Luanda bayambi bandeko ebele o bayebi mosala wana te baza kokosa bango ngana nabaki te nakotika la boyete loko nazaka moi international nazwi avion na ye unique maka poto sola pona babokono oyo konyokola bato ya liboso ezali bokono oyo ya hémorroïde bato ebele bakonyokoma nango bameki komela babiloko bakosekose bango me bazolongo solution te yango na ye pa na bino moko bakolo mosala mpona yo mama bokono babeleli hémorroïde mpona yo okoki kosepeke biso eza nini? Merci beaucoup. Hémorroïde, il faut muto ayebi yango. Hémorroïde zali varices de veines situées au niveau de la voie basse qui se relie avec le rectum. Donc ezali lisusu na facilité à compréhension na bato bayoka ezali dilatation veineuse. Dilatation des veines ou des petits vaisseaux qui se relient avec la voie basse. Wana ekataka mukongo de bilembo na ya liboso eza basigne ya ko déranger mutu, donc physiologique ya mutu mobimba et comme na mikakatano. Ozo ka mutu passe, ozo ka vertige, surmenage, ozo misisa kingo neti mutu ana malaria, zoka malaria te. Oyoka kena oka na likosi awa neti baba misika ko seke malaria nanga silite nazana D+ nazana zokande hémorroïde c'est profiter. Et ça hémorroïde de sorte. Ezali hémorroïde interne na hémorroïde externe. Na kati hémorroïde interne makambo eza ebele. Oyoka bourdonnement du ventre. Donc na ba renvoi anorexie. C'est que là veut dire que la constipation exagérée. Il faut que toilette 3 fois par jour. Parce que il y a presque 3 fois déjeuner, dîner, na souper. Mais est-ce que les toilettes na mouvement wana? Donc ce que les toilettes na 3 fois par jour te osa constipé. Ou bien ce que les toilettes plus de 3 fois osa na problème. Eza bien te. Ou bien non, il faut que zala donc modérer les bumunayo biloko nino liaka. Plupart ya bato bazui hémorroïde par manque de non contrôle à régime alimentaire. Oliaka nini malgré que oza na régime alimentaire te passe nazo kota na ba cause hémorroïde. Parce que ebele balobi bazana hémorroïde ba ebite bazwango ndenge nini. Ebele hémorroïde na bango euti na maladie héréditaire. Cela veut dire que bakoko na bazalaka nango mama no azalaki na papa azako ou bien bakoko bien banoko. Donc botami nango. Wana ata ole dengeni ata ole na o contrôler régime hémorroïde ekozala. Donc il faut zelango traitement. Et puis na kolakisa yo comment lutter contre l'hémorroïde. Et pour ne pas voir ça, et ce qui aussi aujourd'hui, qu'est-ce que tu vas faire? Okosala nin pour olongo na bokono wana. Tozo ke ne bokolandanga bolandanga faire attention na kopesa bino bloco bien pour na se retrouver na kati ya santé. La santé n'a pas de prix, la santé a de goût de vivre. Et qui vivra verra. Déjà que nakuta na mukolo musala et salinga plaisir pour na bandeko tout bokota biso de partout dans le monde entier kaza de meni mamaza awa pour komona ke bakolo musala. Uti kolokolo mo ngeza très capital. Batu bakolia ba me pona problème ya zongo. O note mingi sikoyo rapport ya constipation. Pourquoi mutu aza kolia na très bien? Ako respecter ne peut 3 fois ndenge zali ko senga ya bakama zongo. Mais azala bité na problème wana ya hémorroïdal. Kotongola ou n'est pas kotongola ne dit rien par rapport à la maladie ou ya hémorroïde. Parce que bele ba tongola ka mingi ba provoquer pe na hémorroïde yango. Ah bon? Du fait que zo tongola mingi pe ozo benda muchopoli banda. Et ben ce n'est pas ça. Qu'est-ce que tu vas faire comme kotongola? Otongola nini? Ça c'est un point. Nazingi nazo sona na problème ya cause. Ouais, cause oui. Parce que oyebite hémorroïde na cause nini obandika kotongola. Sans avis ya docteur nayo. Obandika kotongola. Ça c'est interdit. Il faut un avis ya mutu expert. Ah collection na collection bino qu'est-ce qu'il faut faire? De cause. Na loba na cause héréditaire. Deuxième cause parce que nous avons 3 causes. Obato bazolaka hémorroïde. Troisième cause. Tozana makambo ya kolia. Ebele abazolia mabe.
ozolia kafufu ya manyoko olingaka kosangisa tana mo masango mukete kwanga ya makasi oliango na likayabo kwanga makasi na madesu ole biloko moko oyo ozo permettre digestion na yote ekangi libumu tango okende toilette ebandi ba constipation mais constipation ebendaka lisusu hémorroïde oyo tobenga muchopo ebimi libanda donc isa sorte na benga ke prolapsis tranglement d'hémorroïde prolapsis tango ezobima yo ezobima na makila mbala moko oke toilette yo ke toilette obimisa ba matière fécale mais ke bimisa nde muchopo ejembeli libanda ezope microbe ya libanda tango bani kozongisa ngo na misapi ozozongisa na misapi na microbe pesa nini epénétrer na kati ya abdomen na kati ya banini ya ba veine ba veine na yo ya kati ya libumu na ba intestin okotisi yango eloko ezaki na libanda okotisi yango wapi na wc okotisi na ba infection les maladies parasitaires ekoti mbala moko. Oui, bandeko mbote na biso nyonso bipai nyonso tu bozwami dans le monde entier obomisana kolanda biso boyebi ngai malamu mingi bosi bokutana na ngai na kati ya centre mingi bomolanda nga na télévision bomoni tamulai tomona na bino lisusu te moto na moto ayebi bokolongono ya nzoto na ye bandeko bazobela bémoroïde bandeko bazoba infection chronique bandeko baza problème ba sucre bandeko o baza ba tension et mataka kitaka te makasa ya ndenge na ndenge eye na Herbo Pharma toujours na place na biso ya près d'Auvergne na ba ya populaire tango komika na populaire o matina sanator o epsi chauffeur atika o na près d'Auvergne tango kiti na près d'Auvergne boso mona ba numéro na biso ezali affiché na ba télévision na bino bogo ko benga mama tete ya koyamba bino to ndeko muso akoyamba bino po ba numéro ezali balé na kati ba numéro wana oyo kozwa soko bengi okomi déjà na centre na biso boya bolanda bato bayaki balobaki ngai na yenga na sala kaboy na zone sala boyete boyebi biso na kati ya Luanda 8-7 yango tozaka kana kati ya Luanda tozoko sala musala na biso lolenge sengeli tango bomona kinga na zole kasu na télévision te pona bimaki muke pona kineki koluka ba oyo ekosala ka biso tozala bokolongono na nzoto ba misisa ya ndenge na ndenge pe makasa ya ndenge na ndenge euti kobima ya sika bobosani ngai te mingi boyebi ngai mama tete na centre Herbo Pharma na près d'Auvergne boleka koleka kotala ndenge ni banzoto na ndenge zo fonctionner pe kwa kosola na biso poto yebisa bino kisi nini oto zayi na yango likasa nini oto zayi na yango o nzambe ye moko asala pona kobomisa banzoto na biso esike komi na kokoso boleka na Herbo Pharma na zongi na ye ya sika na biloko ndenge na ndenge o ezosalisa ba sinusite o ezosalisa ba maladie nyonso ya ndenge na ndenge moto na kana ye yaka to koma mama tete azongi mama tete na près d'Auvergne toye na biloko asika bino mo bozomo na biloko asika modèle qui s'est changé misisa ya sika pe makasa ya sika ezali na Herbo Pharma aza fin bino moko boyebi benga yaka pona tina ya santé na yo na près d'Auvergne toza toujours na place na biso o boyebi biso tozalaka. Désormais, soki olingi kobala komitungisa te yaka na Cameroun Hotel okomona salle ya kitoko ya banorme nyonso tu. Ezala na basalle, ezala na bachambre, ezala na restaurant, non. Banda Luanda ezala Luanda Fluence Hotel ya bacondition pe ya qualité na niveau palanka ezala jamais. Ozwi mutuka soko uti Shoprite komi tungisa te loba bakitsoka na banko befea tango ozokita kaka na likosi na yo omonaka mbala moko ozoma badrapo ezokobeta paka yango na le Cameroun Hotel soki po uti golf doge komi tungisa te yebisa banko bakitso na banko befea na université de talaka tango ozokita na ngambo ozomona yo moko mbala moko de Cameroun Hotel de Cameroun Hotel kitoko.
A LMS apresenta a grande estrela da música congolesa, General de Fá, para 2 grandes espetáculos. Dia 23 de novembro, às 19 horas, no Cine África. Dia 30, na província do Is, no Cine Ginásio. Convidados: Yanica Formé, Júlio Gil, J. Lorenzo e Arthur Paulo. DJs, Limix, Vaz Embora, Brocky Red e Famoroso. Compre já o seu ingresso nos locais habituais e no local do evento. Realização: LNS Produções. Produção: Injúria Inc. Patrocínio: Luandina. Bandeko ba bolingo bana Luanda, le 23, nous avons la Ciné Africa. Les 30, nous avons la Wish. Mais rien n'empêche, après Wish, de côté ba Lubango, de côté ba Kafufu, de côté ba Soyo, de côté ba Kabinda, rien n'empêche, de côté ba Njaji, t'as des jambes. Kandela Lobi, sous le patronage du docteur très intelligent, Luzaya Dio, Simba. Nasugi Gaboui. Voilà des inconvénients. Au batebele bazuela ba hémorroïde. Par la constipation. Bon, par non contrôle en régime. 3e cause. Et ça na malade na bengaka ba oscur wana azali nyama na kazaka na kati ya mabumu bato baso balinga ba hémorroïde des maladies il faut que ça les lango pe examen bato nga na yambaka pour hémorroïde. Je commence par les examens abdominaux, examen o ezali adapté ya hémorroïde na kosala na mona na hémorroïde yango ezala forme ndini parce que hémorroïde ezandenge moko te ezali quoi que ça des sortes internes na externes mais interne ezalaka na bilembo ebele na kokota ok renvoi constipation troubles digestifs donc libumu ye munene yozaki mutu muke uye munene mususu hémorroïde ko frapper ukondi osili nzoto on dirait ozana makambo mususu bata wana kondi mi zokande hémorroïde et frapper yo tango yo frapper yo kotika yo mobimba na yo te e kolia pe état d'homme nyonso esili ce que vous allez qui marié tu risques d'être divorcé à partir de hémorroïdes. Pathologie courante chez les hommes, chez les femmes et chez les petits enfants, tout âge, chaque âge, hémorroïde frappaka. Mais ce frapper couple, moi na maman na papa eri abutu boye, papa vandi na canapé azota la télévision alali wana tongo etani. Maman koti na chambre yemoko akipete kolamsa papa que non yala la boye te. Parce que hémorroïde e kaboli bango. Hémorroïde zan eloko ya ko héberger na kati ya ba couple te. C'est pour cela on a des traitements spéciaux. Moyen de lutte wana ezali plante éléphant, une plante qui est supérieure par rapport à toutes les plantes du monde. Ezali plante éléphant. Plante wana soki utiliser ngo pour l'hémorroïde. En tout cas, ne t'en fais pas. Yo na opesa 5 jours, quelle que soit la chronicité d'hémorroïdes. Défense d'hémorroïdes. Défenseur d'hémorroïdes, c'est les plantes éléphants. Parce que hémorroïdes chez les femmes, ça a aussi des symptômes. Oye bimisilaka ba mama na kati kaboye moni mama azalaki na bien mama komi ko lemba misala ndako akoka alisute. Akomi ko lukaka bato baselela. Mama kwa mukongo pasi ngai loketo bo mutu nazana typhoïde nazana amib mama zana banyama kaka ye zokande hémorroïde profita ki kal nazana banose na awe baka soyi zemte. Pourquoi hémorroïde sont provoquées par tension et hypertension. Mutazaki na hypertension ta comme hypertendu. Tension artérielle. Et bandi brusquement parce que hémorroïde et salinini et comme chronique et comme pesa pression sanguine makile comme kende na vitesse parce que bambuma wana ils ont dérangé la façon ya makile circuler normal ezate et bloquer ba circulation sanguine dépression ya makile ibandi yobani ka mutazo tambala na mo akwei ibandaki na hémorroïde. L'hémorroïde mal soigné
Bato baza mal soigné l'hémorroïde parce que aux traitement, il n'y a pas de changement. Qu'est-ce que tu attends? Ce qui est un changement, c'est un jour que ça. Bato musu baza na hémorroïde, yemo kwa ke ameka boy. Oh bayebi ka kangaousi. OK, le kangaousi c'est juste pour calmer. Tu peux calmer aujourd'hui, demain ça devient grave. Et puis tout ce que ça na estomac. OK, mais la kangaousi. Mais au tomboli na estomac, allez, bendi pe hypertension parce que ça marche de même. Une parenthèse, tant que tu kolobela makambo ya tangaousi wana parce que c'est vrai na Luanda comme lokola habitude. Bato balobi ate bato bakosi biso to ba ina babeloko na bango belebele bakomi ko associer au tetracycline basangisa na whisky pour na hémorroïde. Est-ce que ça ce n'est pas bien. Wana nde au bakisi maladie. Au bakisi au c'est toxique non? Toxication yangwana na kati ya libumu. Yo comment ko sangisa whisky na terams. Donc au bébé si libumu wana. Donc tango ko se calmer le lobby comme plus kendenge zalaki. Alors toza na spécialité de plantes. C'est de plantes éléphants. Plantes ezali champion du monde sur les plantes. Hein? Parce que attaque elle qui déjà état d'homme aux ala sous mobilité aux ala sous maman soloté kakolela lela mutu passe parce que y a hémorroïde l'implantation d'hémorroïde et ala ranasima mais au moins na betisa mutu et betisa kingo et comme yo na baluka boité za malaria tala ndenge ozomela bakise malaria belé et si la raté soit un traitement hémorroïde tu me donneras raison parce que y a na babilemo ya ko fente mutu ozo sala sel avec crachat. Ozo sala sel moko trop dur accompagné du sang rouge vif. Mais on lobby a ezaba amib. Non, ce sont des hémorroïdes. Baïb sabango. Nengo sali boye, mo miyoyi, mo boye na mo makila, c'est l'amib. Non. Qu'est-ce d'amibiase? Non. Hémorroïde pesana bilembo wana. Ce sont les mêmes symptômes hein, c'est le même symptôme, c'est confondu. Et belé mutu ngana za ngaba kanganga na kyste d'amibiase. Na peste traitement hémorroïde. Et sili. Habite hémorroïde na amibia we silaki mu colonine. Mais melango kyste. On ngaba kangana typhoïde na silakate. Zokande infection tellement que ezo fongola sima. Tant que comme pepe albande so kota et continue ba infection chronique muta comme au typhoïde libo mu passe mu Congo passe amaigrissement. Donc bazo de pièces nzo tonayo ozo tikala neti mutu mu baza carcasse oza na poil sous-souté. Donc bandoto mabe ba rêve mabe parce que oza calmete. Voilà, à ce moment-là, ce qui n'a pas ce traitement, oyo silisa tembe ya hémorroïde. Même au mais très longtemps là ceux qui osent à la camelle na souffrir. Et le outil le belo comme ça très capital les phénomène mon courant à niveau ambition Angola. Mutu a comme une phase que na niveau ya central anis ne bamboma bimi mais yé muka ke pas ba charlatan bato ba bimi mikolo oyo parce que recommander no somba gilette sika o luka o kata yango. Alors makila niyo sotu wana zomona wana ye pona yeka non parce que balbaki ndengwana okomona bakati kati banzolo kona sima ba pakoli ba produit wana bino na niveau ya herbo fama bosala ka ndenge ni na muto akomi na ka ndengwana. Merci beaucoup journaliste. Ou épingler vraiment eloko malamu. Hémorroïde na lobaki des sortes ya kati na libanda. Oya libanda complique ka batu nyonso basisa ngote. Ko kata eza na solution te. Soki eza moko o kati na gilet ou na ciseau. Donc au bengi yango skon eza lokola zete ya manyoko soko buki pondo lobe okuta pondo mususe ebotami parce que misisa eza na se wana ndenge moko na hémorroïde okati kaka boye pomoni yango e apparaître na sima na okati kasi mbuma o ezali ona lobi qui se relie avec le rectum. Rectum wana kuna nde ezali musisa nango eza kuna tango zo kato ya se ya libanda mais okuna pe akotindika mususu et pe ko umela te tango ko so kataki moko eko bima 3 so kati 3 e bimi 9 o kati 9 e bimi o ataba ba chinzoloko ataba tikisi nini yo provoquer nde yango ebanda ko bimelo sikona avec succès na mbaba ka ndengo na ebele na lobi eza nango faute na bango te bayebi nde musala te. Ce qu'on veut parce que la maîtrise des choses, voilà l'âge que moi je suis. Na banda na âge ya 18 ans. Lelo nazana bana nazaba koko.
tanga na musala na ngayo hémorroïde donc na maîtrisa depuis des années na change ka peu formule te matière première eza kaka yangwana pour na bike so muto azui il faut ya na réponse à malam na cadeau on a senga kete amoni ta ya mikolo ya souffrir l'hémorroïde pe esili dans 5 jours à cause de ça cadeau te maintenant on a fait traitement oya libanda na okatate nazana méthode on a utilisé pour esila ezonga na katite et aussi la libanda sans que ezala toucher ko kat esila ngomoko il y a une plante d'application ou appliquer kawana ele eloko wana yango moko esili au moins on susté 5 jours il y a oui 5 jours mais traitement malade nyonso yaka pon et se présenter pour ezoluka ndeni muto aza capable ayebi yango à traiter yango et chaque traitement doit avoir les délais plus tard 5 7 jours c'est fini ce qui comme ya banda e bandaki zoa 2 semaines 3 semaines qui soit na yango te tika yango Bana Kalemba Doge bami mabesali na kata Luanda na kata Tefko na Kalemba Doge mabesali bana ya kuka bana ya koja enda babi bosanga te boye bele Tefko nezo pesa makamu Tefkaria babi to buka na kutewe bele show ya makasi ezali shoriju na Luanda iyo pesa ne makamu bosanga te boye bele le 16 le 17 eu quero fazer um convite para todos os angolanos aqui do Kalemba Doge que aqui na parede do motoqueiro quem vem a República do Camama a última parede do motoqueiro tem o nosso bar de focaria é o show de Tuna Baby babi direction à la police olegi la police net mukake Kamama eza wana avant comme lichère eza wana lichère wana te focaria eza wana kata Kalemba Doge nde makambo epesa mi wana toza ngo ebele kitoko chitunga babi makambo nde epesa ba DJ bazali apresenta a grande estrela da música congolesa, General de Fado, para 2 grandes espetáculos. Dia 23 de novembro, às 19 horas, no Cine África. Dia 30, na província do Is, no Cine Ginásio. Convidados: Yanica Forman, Júlio Gil, J. Lorenzo e Arthur Paulo. DJ Limix, Vaz Embora, Brocky Red e Famoroso. Compre já o seu ingresso nos locais habituais e no local do evento. Realização LNS Produções. Produção Injúria Inc. Patrocínio Luandina. Bandeko bolingo bana Luanda le 23 nous avons la Cine Africa, le 30 nous avons la Wish, mais rien n'empêche après Wish tokoti ba Lubango, tokoti ba Kafufu, tokoti ba Soyo, tokoti ba Kabinda, rien n'empêche tokoti ba Njaji Tadejamba Kande na Lobi sous le patronage du docteur très intelligent Luzaya Dio Simba Nasugi Gaboui. ozomona mutu asali trouama kaka na traitement kaka ya likambo etali hémorroïde non wana kisi ya hémorroïde te wana azomeka mais il faut kutana na ba expert bayebi ke so na pesi yo lelo changement il faut ezalaka lelo oyo soki ekokozana ba 4 jours eza pour omelaki nango eza juste pour na suivi mais soki ata olelaka o mkongo passe o mutupa o nini malaise nyonso ya nzoto le même jour tozokutana le même jour passionné aussi là société tunanga mtunazo ebisanga na mama eloko na ebisa nde eloko okuta le même jour nde ozozwa solution lobi ozoseka mais na ebisa continuer po ezonga lisusu te 5 jours population souffrir lisusu te solution ezali ouais pourquoi hémorroïde ko souffrir lisusu te vraiment je vous assure que
nazana ba symptôme nasilisaki nano te omoni bana muke na omona bana muke na mboka omona batongolaka bana chaque jour pourquoi mais ce qui attend na peso traitement ko tongola et ko koleka 5 jours te mais tongola chaque jour pour que toilette il faut d'abord faire des lavements non wana c'est que physiologique na yo ezo sala lisusu te c'est que nous on a pesa kayango moko te il faut pesa automatiquement tout là il faut après un moment OK dégager yo pour que dégager il faut que tongola ça ce n'est pas ça tu es malade ah bon oui mais ngaso na peso qu'est-ce que tongola c'est 2 jours pas 2 jours ce que l'équipe 2 jours qui sinanga ce que na tiki musala lelo na lobby esili parce que vous êtes trop constipé au dégager mais ce que ça constipation te na ko pesa pe ya kumela na belle peso mais je te dis que les mêmes jours to bandande les mêmes jours il faut témoigner que non je suis maintenant guéri or je vais dire que tu es guéri aujourd'hui mais au sein na ombula bon oh banda des années 5 jours ce que zongi akotuna ngai nazana Kishasawa nazana ba centre na Brazzaville nazana na Angola nazana yo utengola nazana Lubumbashi na awana Kishasa nazana Victoire nazapena na Bandal nazali na limete ndesika na banda nazala kawana mais numéro za affiché muto benga soki nani anaki na hémorroïde azongi nango personne alors c'est ce que j'ai dit que ba symptôme hémorroïde bana mike ba souffrir nango kotongola mwana te ngai ne kolo musala hémorroïde parce que des plantes que moi j'ai une plante donc disposée juste pour l'hémorroïde et ça te confie hémorroïde peut que c'est ce que ça à tout moment au leka eloko ekwena libumu il faut toilette eloko ekwena libumu toilette traitement nango mususu ce qui a constipation traitement mususu ce qui ezali oya kobimisa muchopo ezana traitement nango voilà exacte que okeka ka traitement hémorroïde ezaka nyonso ya hémorroïde ba mususu baka atumbi savon baka mais azo salelo mabeti en plus ba médecin na biloko ba tie kanga aussi o mundongo o zwanini banzete soki ama o nyonso wana zotongisa nzoto no pamba kiso ezali uniquement pour na hémorroïde oyo soki yo okutani nango passe hémorroïde na isili pour du bon okoyebisa baninga ngalingaka bozala ba Thomas alobanga na kondima te na Yesu abiki na tia musapi na kati ya pota ngai mutazo na ngai tia musapi na kati mais c'est question d'expérimenter tant hémorroïde tango ezo détruire même bana mibali et détruire na bana basi mais nazana kisa kozongisa bumutu ya mwa mobali ya kisa kozongisa bumutu ya mwa masi lelo bate belé bazotala biso na niveau c'est surtout bana palanka donc base sanatoire te katedia beaucoup landa biso et puis président libele lango la tokobosa na bongote rapport ne ezali na hémorroïde zakana ona ndenga sima et ko affecter côté ya liboso yango balinga bayeba question ya malamu yangwana ya bongo so musapi moko ezoki est-ce que muswane kozwa makila te soki musapi moko ezoki o nyonso kozwa makila pas wana eko affecter même loboko mais ça nzoto moko te mususu muto abelaka sinusite sinusite ezana zolo mutu passe likosi passe surmenage na vertige pona soyaka pe sinusite makasi mais au moins que eloko moko ekuko affecter pe mususu esika implantation d'hémorroïde esika yango evandi na esika makambo wana ezalaka au moins que baza bavasin parce tout justement bavasin baza collé donc soki karozo hémorroïde bake attaquer côté msusu na makila pe oyo hémorroïde abendaka po akola eutaka wapi liboso ebendisi nde monike moi mobali nyonso souffre hémorroïde azana déséquilibre na côté d'homme yango nazana traitement préparé on a bengaka allonge ezali plante allonge pour juste pour na ko arranger ba difficulté nyonso na après traitement hémorroïde voilà na ko arranger maman na arranger na papa voilà que hémorroïde ezalaka ya sima sikoyo to détail yango ya sima hémorroïde ezani omoni na sima okomona moko evimbi d'un côté mususu normal mususu okomona ba hémorroïde thrombosé parce que wana ba sorte hémorroïde thrombosé ezalaka ndenge nini omona na sima moko wana ba bulu
vimbi lokola ba minoko ya soso eza wana okosala nyama na yo tokata tetika eza na kisi nango so appliquer esili ya ko appliquer tango etelemi ndenge wana mosusu ezaka bayebisanga nini tango na ke toilette ebimi soki na six toilette ekoti mais responsable de faiblesse ya ndako hémorroïde takosote kaka mouvement wana en tout cas okoza toujours déséquilibré na kati ya libala hémorroïde akopesa moto akomi otambola donc aza ye te makolo esala pasi moto na makolo tango yango ekoli omeleli yango bakangusi ebende estomac ekomi makambo ebele hypertension artérielle et apparaître na bomwana pour que hypertension naza nango na traitement très sûr mais nayebi ke na ndenge nga na tanga hypertension mwana moke akokozwa hypertension te parce que baza sans souci à partir de 20 25 ans nde bato bazwaka parce que komi koankese baproblème na motema bashoku nyonso na motema nde omona moto abandi bahypertension mais yayo hypertension oza même pas na basusi euti na hémorroïde déjà ese bloqué yo okomi komonaka ngai na nani aolinga nganga nazala na ngai kaboye natikala na ngaka moto aboye donc yayo libumu eza lokola ya mwana moke oyo amelaka libele na mama na ye kamo libumu evimbi nda osima boye makasi yo mpe oza ndenge wana me oza mokolo mpo nini de constipation à tout moment na mosusu baliaka lisusu te manque d'appétit même batie biloko ya malunga na mesa mama se dérange alambeli yo bien biloko yo olingaka mais tellement que oza na hémorroïde esali yo constipation odégagaki bien te biloko oliaki lobi okoyoka appétit ya kolia te mais soki oza na traitement plante éléphant en tout cas yo omeli 5 jours okotikala komelaka lisusu te mais okozala mombu ya kisi hémorroïde te yo hémorroïde na ezalaka kaka des années omelaka kisi hémorroïde eza yango te changer bato baza kolia fufu trop de masango alingi kotia maïs te na kati mais quand même lelo bato bakoma kopekisa bato pe keno te komela masanga te o masanga pe ekota mwa maïs na kati place wana eza est-ce que tu bato na confusion parce que bato baza na besoin ya maïs mais en même temps balobi bazo boya masanga parce que masanga eza trop na de maïs est-ce que bato wana bangonde bazo yeba te eloko ni bakoko yebisa biso. OK, merci beaucoup. Na fufu bato balaka fufu eza mabete fufu masango eza bien fufu ya manyoko eza bien mais le problème est que masango ango zolia eza ndenge ni masango nini balona ango ndenge nini mususu ezalaka na produit chimique ebele musu manyoko mususu eza maltraité manyoko wana ezalaki bien traité te mususu batrampaka ango na mai elemba nanu banini ba acide nango elemba na mai mususu batiaka ngo na acide te ya kokaka bon banyama nyonso kota na manyoko wana banikisi balambi ole yango banyama wana kelia ona ekokena olia mabumuti olia mabumu yango siko fufu manyoko ezaka pena ba problème il faut kotala nanya sala manyoko malamu pona lamba fufu manyoko bana bazwa banyama te amon yango tozoloba fufu ya manyoko eza mabete be bato bazosala yango basala yango propreté même masango soki eza maltraité ekopesoka malade tout le monde baza na babotama na mbumana mais soki ekomi conflit ezocrétie sur les na rectum yeba ke ekovimba etobengi yango hémorroïde voilà donc pourquoi ozolia mabe. Ça il faut le rappeler biloko nyonso na eza na kati ya centre na biso centre Herbo Pharma wana toza na Palanca na près d'Auvergne centre na biso za wana bomona mama tete kuna biloko nyonso baponi so zomona kuna boyeba ke source na utaka awa ndio yo kaka batu babimi ebele zoka nde bazu biloko na ngai bakenda ngo basangisi na biloko mususu voilà. Oui, bandeko mbote na biso nyonso bipai nyonso tu bozwami dans le monde entier obomisana kolanda biso boyebi ngai malamu mingi bosi bokutana na ngai na kati ya centre mingi bomolanda nga na télévision bomoni tamulai tomona na bino lisusu te moto na moto ayebi bokolongono ya nzoto na ye bandeko bazobela bémoroïde bandeko bazoba infection chronique bandeko baza na problème ba sucre bandeko o baza na tension emataka kitaka te makasa ya ndenge na ndenge eye na Herbo Pharma toujours na place na biso ya près d'Auvergne na ba ya populaire tango komika na populaire o mati na sanator
oyebisi chauffeur atika oyo na près de verre de ntango okiti na près de verre bosomona banimero na biso ezali affiché na batelevizio na bino bokoki kobenga mama tete ya koyamba bino to ndeko mosusu akoyamba bino mpo banimero eza mibale na kati ya banimero wana oyo okozwa soki obengi okomi deja na centre na biso boya bolandalanda bato bayaki balobaki yo ngai na yenga nasalaka boye nazongisaka boye te boyebi biso na kati ya Luanda 8-7 yango toza kaka na kati ya Luanda tozokosala mosala na biso lolenge esengeli ntango bomonaki nga nazoleka su na televizio te mpo nabimaki moke mpo nakendeki kolukaluka baoyo ekosalaka biso tozala bokolongono na nzoto bamisisa ya ndenge na ndenge mpe makasa ya ndenge na ndenge euti kobima ya sika bobosani ngai te mingi boyebi ngai mama tete na centre Herbo Pharma na près d'Auvergne boleka koleka kotala ndenge nini banzoto na bino ezofonctionne mpe koya kosola na biso mpo toyebisa bino kisi nini oyo tozali na yango likasa nini oyo tozali na yango oyo nzambe ye moko asala mpona kobomisa banzoto na biso esika ekomi na kokoso boleka na Herbo Pharma na zongi na ye ya sika na biloko ya ndenge na ndenge oyo ezosalisa basinizite oyo ezosalisa bamaladi nyonso ya ndenge na ndenge moto na kana ye yaka tokoma mama tete azongi mama tete na près de verbe toye na biloko ya sika bino moko bozomona biloko ya sika modèle aki se changer misisa ya sika mpe makasa ya sika ezali na Herbo Pharma aza fin bino moko boyebi benga yaka mpona ntina ya santé na yo na près de verre toza toujours na place na biso oyo boyebi biso tozalaka